na biso tozana mbala oyo babengi yango mbala ya langue. Tomate na ngambuma na litungulu nanga na ai na ndembi na masika na ngai bila fumbwa na ngai eza na balegume oyo nalotia na kati naza na tomate nguma nanu baniki te yango awa sikoyo ekomi ya konika basi baniki yango na machine mboloko na ngai yango
Obi? Alors moderne. Non, faut foutre.
Oui, oui. On est pilipili. Repas, c'est ça là un mois. Ça Et là, on on la a... thé. Et là, on a tchara aïe mouwa. Te mafuta te sikoyo pilipili za ya upola te. Et la rapide na makazi. A tous en congélateur te. Au fur et à mesure ils ont vendu, ils ont comme ito. Ils ont yaka kito. Data un mois et pola te. Aïe kali tuhu na mouwa. C'est qu'on est au Chili. Haï, ouais. Fouchance bon na lamba ina mibele te. Bato mosusu bariske baliaka kwanga. Hein? Oui, bébé. Mabe. Ndino nana. Kono. Ponda magasin. Ponda nini? Magasin. Naki msalaire oyo yebi. Fufu esili. Nga lem na Lacha fufu. C'est bon, comment? C'est bon, maman. Bandelo mekika après oluka badi. Oh mais ça là. Bonsoir mon papa. Ça là bon avec au début et ça compliqué mais avec les temps tu vas t'habituer. Mais oui. Yo boya fufu ça là. Inga le fuma sangu. Masango. Qui misanzindi ardi, ndi mpanzi. Stila modeo. Oh. Ndio mwana. Abulia binale. Welcome.
Et Sanguevent vous propose nos poissons du terroir qui grandit et pêchés au grand et majestueux fleuve Congo, plus précisément en Mbandaka. Donc ce sont des poissons congolais de père et de mère. Ba papa ba maman bandeko, bo lembate, bo somba nzombo mongusu, bambisi oyo, ba pala bango na maman na bango azali congolais. Bobenga na numéro 082 63 55 805. Pona ba commande, pona koyeba talo, pe pona koyeba esika nini mbisi ezali. Nous pouvons vous livrer le poisson, donc n'hésitez pas à nous contacter. Peu importe avec quoi vous allez préparer ce poisson, il sera toujours excellent. Goût!